na ye bien kombo na ye dada mbemba akenda sango na basele mbau na ndenge kitoko te me na ndenge ya mabemba kasi po mama papa jeune koko ozala nani ye aratarate mutu nyonso awa na komina sele mbau asale mabe na ba komina susu voisine ye kombo na ye katakata soka kutena yo akobuto lotu ndenge balobaka kaka nous 9 jours ezala pona na muyibi un jour ne pona mokole loko bundi melangai awa toza na komini ya sele mbau kaka ndenge balobaka moto moko te azali kola mibeko leta azali yozo sala mabe bota lesike sukeli dada mbemba batu batondi ebele awa na audience foreign oyo esali maki en l'intention ya ba crime ya minene oyo mwana mobali bomoni oyo dada mbemba asala bana sele mbau na bana ba komini mosusu bondi melangai ba plenia bango nyonso bayaki bazali ki vraiment motivé po baloba justice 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 et sengeli sali mapoto lembi ba crime to lembi ba sabotage ya dada mbemba asala biso après avoir koleka na ba jugement nyonso oyo esali maki awa bondi melangai juge président a déclaré ki sentence ya dada mbemba na koloba ne boye dada mbemba kobanda lelo yebake peine yo eza prison à vie eli koloba peine capitale dada mbemba nanga za boye boko mone soute azokota prison ya wela vimba ti na ti non so wana boka nanga juge président alobaki peine ba peine mosusu mbembe pour parler parce que concerne mbemba mbemba tribunal a reconnaître le haut coupable dans ma fée au lieu surtout par quel manier colander là yo dans ma vie sur Saraki va condamner yo à la peine de mort dans façon yo sur Saraki oui dada la destruction méchante y'a rien y'a pas hein tout ce pèse l'ongonia na justice na biso po manœuvre oyo ezaki observé na bamula pe ba moi uti koleka ke soki mwana kulu na bakangi ye après le temps abimi na ye mususu alobi kutunga kutu na kota na ba prison na bimana ngai na kosala kanai ne na lingi bana kulu na ye botsa matoyi bomoni dada mbemba yeyo bokotere bomoni soute mabe na ye te ye yo esi kofandi kosala kulu na opération ta machete na se eza kozwa impact nango na ville ya Kinshasa soki bazuyo yebake yope uza santas kaka moko oyo dada mbemba azwi ah bana selembao baza kosepela boye